Congo Liziba TV. Nalingi nde bato ebele bazala na Carine vrai, baprofite na aura na ye te. Sans preuve. C'est bato tout bapusa pembeni ya Carine, babelise ya Carine na aura Carine. Oui. Tala bato baotala biso, biso na Kisasa, équipe nationale ngai Carine, Juvenal, bafilora, baCynthia Wadol, baIvete Kalongo, baseri wana toza yebisanga soki tobujaka te bosila te to basete kernel yebisanga tovandi boye zozo moko boye to kizengi moko yokuza pembeni na biso baino nde bikombi toza complexe biso bakuza ata pembeni na biso. Yebisanga Karine na Tana basololaka te na Tanya mabe. Ah bon? Basololaka te. Est ce que je omona Karine na Tana baosala émission baoswana? Mais baosolola te ke peut-être ya motema mabe te, parce que nga avanda na Tanya, ta Karine abala Tanya asepela kata koto Karine mokonzi abala Tanya asepela, Tanya mabe asepela, Tanya asepela. Il faut mpe navanda na Karine tozosala ndeni te na vini, c'est bon. Omoni ke aosepela na atake baza na contact susu te, bazosepela na réussite ya moninga, parce que c'est ça la vraie famille. Très bien. Mpona obeba na bato nyonso, abebani su na nani? Parce que il faut qu'on se le dise. Azobebaka na bato oyo bafingaka déjà ye, bazala bafani na ye. Oui, je te jure, naokosa naoloba te. Kai nazobeba na bato basika kozala baninga te, balia te, bamela te, basikafa te. Aobe na bato bafingaka ye, baye bazongeli ye, baye babebani, c'est-à-dire que camarade ya quartier esimbaka te, yaki mokolo esimbaka te po bayeba camarade ya bomwana ntango mosusu elekaka bondeko. Era ali na motema obeba na Karine te, eza influence ya bato mpe sentiment mambo ebele mpe soki Era na Karine ekomela ya bango. Era alanda sentiment. Babengaka nga leketala kuna te nyonso na Karine te, nyonso na Era, c'est-à-dire que amitié na bango, je pense pas que Karine aza so audacité ya koya kosalela ere émission na ndimi te, to ere akoya kosalela Karine émission. Bato bakosalaka eza bato nongo baplagiat, bazosala diembela diembela, baza baplagiat. Bakali nabengaki na telefone, babesinga o Bakali alobi Lekechu, yo oliaka mbongo ya Era. Nabengai bango, nabi nga nalia mbongo na ndenge tiki tobongisa. Ah bon, yanga sala bobibana. Oui, matin ngai kate nga déjà la bakali na bakali osala wana eza poto, bakali ezalaki bongo ne. Très bien. Bakali akomi koloba te, akomi na kiso njora nani koseka nopanza mino na aura ya mal kali nakomi likolo makasi. Bakali sans oyeba. Très bien. Kali na ndeko na yo nyonso osala wana, obenga Karine okapi, ça dérange, ça stresse. Très bien. Obenga Karine boye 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 boye, après ozanga argument ya Karine to kasi problème ekomi wana na poto wana. Karine, bato wana oza na bango baolingi koleka Karine, osali bozoba. Omoni, moi je préfère Manike mille fois, même si afingi ngai, aza moto araisonnaka. Manike abi tolie, touti mosika, toyebani, tokosala sentiment te. Manike abi nakolinga mpe koboma mpe mwana mwasi yango te, ata Karine afingaki dernièrement, ah mais likambo na kokotela ye. Po tomoni mpe Gloire Olangi abiki Karine atanga asu kombo na ye te. Produit fini, mama. Lekechu. Mama Emily Gloire sepe nde Karine atanga eta kombo na ye combien de fois Gloria abanda kofinga Karine. Karine akipaki te. Répondre ye bon, balobeli to nani, Gloria eza la plus belle fille ya monde to nani. Très bien. Congo Liziba TV. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Vous êtes belé partout dans le monde, Yolanda Bisso, na Congo Liziba Télévision, une chaîne d'actualité. Vous aurez plus de 100 000 abonnés. Merci parce que vous aurez toujours fidèle. Merci d'avoir remarque, merci de la suggestion, surtout. Ba remarque, ça a vraiment plaisir à trop. C'est moi, votre humble serviteur, Diego Le Mignon, dans un instant, Rosalie Bosso, Nabino, pour nous informer, bino, na actualité. Merci, na Jérémy derrière la caméra, pourquoi pas Ben, équipe mobimba wana bazalaka toujours au four et moulin pour nous réaliser vraiment baémission na biso. Merci na bato nyonso basoutenira de près de loin. Namoni grand pote mère Jackie de Colonne, y a pas de comme toi, y a pas de comme vous. Merci na nyonso kosala, merci na bino nyonso bolingaka ngai. Namoni wana Koka Fils, et puis bonne guérison à vous, grand pote Koka Fils depuis Cologne wana, bambote ebele napesi. Puis merci aussi na Amédée Masudi Rams, toujours fort, bambote ebele depuis États-Unis wana. Talaka vraiment émission oyo te, vraiment ko bato ebele. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, tokobanda émission te sans que topesa mouvement un clin d'œil à partir ya Goma kuna. Toyebi ke mboka na biso eza toujours na baproblème, mboka na biso eza na makambo ebele. Toyebi ke bakonzi, et puis Nzambe akosala makambo nyonso esi passe bien. Mais biso awa na Kinshasa tosala mosala sans plus tarder. Nayambi Lekechu Panda, mobali ya pembe oyo, on va parler de l'actualité, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Yabi ke soki oza na ye ya lobaka oyo, c'est que les gens disent tout bas. Soki Jérémie aza même langage na nga, afongolelanga vraiment champ na nga. Na koti ya Leketchou Panda que je dis bonjour et bienvenue. Bonjour Diego le mignon, bonjour na bato tout bolingaka Congo Liziba. Très bien. Bato tout batalaka biso na chaîne na biso ya Congo Liziba. Merci susu na ba partenaires oyo baotika biso te parce que 2025 oyo toza mpenza ya na concentration ya boulot puisque on ebele, mais lisinga mingi na ba partenaires balingaka biso, bameka mpe koaider biso na bamatériel yango ezomanquer biso. Très bien. Parce que tozali mo bata moko boye mwa ya bakomba ya bitumba, mais na bokasi te ya Nzambe, toyebi ke ça va aller, ekosimba te kolobina. Voilà, Leketchou Panda, na moi déjà olati basoda, ça veut dire déjà opesa FARDC na biso force. Si, normalement Nayebi déjà te. Kolata boye eza déjà kopesa force na FARDC. Na FARDC Très aussi, bien. na communauté aussi, na bakongo nyonso, bacongolais nyonso mpenza. Toza derrière vision ya chef de l'État. Très bien. Toza derrière FARDC. Toza derrière bacongolais tout baza na mpasi, bazokutana na mosiko, bazosouffrir, oyo bazokutana bitumba, bazokima ebele, bato baka ekomeli bango na kati ya bamakambo oyo. Toza derrière bango mpenza. C'est ça. Voilà, merci beaucoup. Depuis que tout ça derrière, bon, nous sur le cas vraiment bien qu'on a sans tarder, tout côté directement dans l'actualité, mesdames et messieurs, fidèles internautes, de Aussi Panda. Mpe nasengi lisusu na gouvernement, malgré toza na babitumba, Très bien. malgré toza na baproblème na mboka, moyibi mpe eza makasi, moyibi eza makasi. Komadi kotuna ngai jour nazokende Beau Marché, naokende yango nzela poids lourd, oyebi ke bamiyibi bazoya koyiba batelefone na mituka. Jeune moko asimi mbeli, asimi mbeli, mbeli azotambola yango boye. Soki aye ayibi, soki orésister, akocuba mpe na loboko, okokata mpe ve po ayibi telefone na yo moko. C'est les gens souffrent na bamoyen na bango moko. Neti nga nayebaki te, moto atimbisi nga Leketchou, natala babi ebami na matisi vitre na mutuka. Mutuka ngo mpe akebakeba, ezokangamaka bien te. Soki bato bomaki nga nsima, enge ezala ndenge nini? Mais babi ke ministre ya justice kokanga bango déjà. Basoda pisi bazala pembeni wana, mais soda aza wana, mais miyibi bazoyiba bato. Soda aza kota poids lourd, neti outi oke, outi boulevard, oke Beau Marché, tokende Beau Marché, tokende Kingabwa, tokende okota boye, kota Limete to Beau Marché, kobaluka boye Kingabwa, okende tout droit. Nayebisa yo, insécurité eza ya makasi kote wana. Mboka na biso eza na bamakambo ebele, fo bato babongisa. Très bien. Ofo alandela te, otalaka ben oui, Goma toza na nsima Goma, mais biso mo mpe na Kinshasa toza na Goma na biso. Goma na biso eyibi na bakuluna oyo baza ebele, baovide te, baosila te, baza awa Diego, kobukana te. C'est-à-dire que chef de l'État na ministre ya justice Constant Mutamba atala mpe ka wana po eza kaka baréseaux sociaux, bakanga TikTok, okanga TikTok wana problème te, bakangi awa, mais ye de métaux ezobimaka po bakota ba TikTok. Mais kuluna, moyibi, surtout kote na monga mona moni na miso na ngai, jeune nde azotambola na mbele. C'est soutenir opération Ndobo nde bazokanga bango, bakenda bango. Posé ndeko na ngai aza na kati, mitali ye. Chacun fait sa vie. Mpe nga naza navandi na kiti boye, naoluka vie na ngai, nalobaka lokwa liboma ntongo midi mpo nazoka basurmenage kaka yo moniki na tourne trop te, parce que motu eleki na tourne trop, ekomisaka kwa pongi motu kobela heure nyonso. Ça veut dire que bubu na boulot yango mpo chef de l'État balandela kote wana, parce que biso topesaka message, topesaka message ya diabétise. Ngai aleki kote wana, monsieur Constant Mutamba, ministre, moyibi na kuluna, mais la police eza wana. Neti dernièrement na Matete, un jeune moko na minduki, bango babraquer Kin Marché ya Matete wana. Babomi, babomi Na soda wana. Bato biso tozoyeba te pourquoi. Bon, ngai nayebi te. Mais message nini okopesa nesi ministre Constant Mutamba akotala émission oyo? Ministre ya justice. Monsieur Constant Mutamba, toza na insécurité makasi na Congo. Très bien. So d'abord na capitale ya Kinshasa. Oui, na Goma toza na bakomba oyo eleki peut-être na bakuluna, mais na minute oyo mpe kolandela mpe biso toza mpe na ba M23 na biso ya Kinshasa oyo bengango bakuluna wana. Basilaka te. Yango na mutuka na ngai naosolola na Kongo, kosola so mutuka boye, okosola telefone boye te. Nga atambola na Paris, noko bani Afrique du Sud. Afrique mpe ekozala na babiloko yango, mais edépend na baville. Nakende na Cape Town, ata ozotambola na telefone, baoyiba o te. Oki na bamboka mosusu, ba Dubai, eza te, otambola na telefone à l'aise. Mais pourquoi na mboka nango oza na insécurité? So tibi kaka telefone moko, mwana moto aleki, abendi yo. Non, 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 surtout nzela poids lourd. Monsieur le ministre Constant Mutamba, Très bien. c'est moi ton fils Kevin Panda Leketchou. Nalobi message na ngai, napesi papa ministre. Sala sala réunion ya basoda nyonso ya Kinshasa. Puis papa ministre, nakosenga ye atravaille na bamaître sportif. Très bien, bonne idée. Papa atravaille na bamaître sportif, parce que bamaître sportif baza ebele, basalaka sport. Malgré sport ya Kinshasa, développement eza te. Mais soki ministère erecrute chaque commune, même ata 10, ata 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, na kosi 10 sportif, différents sport basalaka, basangisi bango, babimisi bango bamatricule, bakoti, basali bango mosala, nyonso, kuluna esila. Yango wana eza mosala bapolicier. Te, policier osala na ye, mais parce que bamaître bayebaka bakuluna, parce que kuluna amekaka maître te. Bawa baéclaireur. Te, ocomprendre? Très bien. Soki ministre Constant Mutamba azwi, arecrute bamaître sportif ya bachaque commune, aréunir bango nyonso ebele, asololi na bango wana 24 commune, so azwi 10 10, esala combien de personnes? Babi bafonctionnaire ebele batravaillaka te, bala bango te. Lo bamaître bakóma na nsima ya bajoueur, na nsima bamusicien, na nsima bamédecin, nde bakoma kosala mosala. Mais na maître na bango mpe, gouvernement okosokipe mpe na bango, bocomprendre ke kuluna ekosila pedi na mboka, po maître nyonso balinga e esika naliaka mbongo, esika nasalaka na quartier na nga, kuluna ezala na kosi, akokanga bango mpe bakosilisa bango, bakofunda bango. E eza choix oyo papa atravaille na bango, batravaille na biso mpe bamédia oyo tozalaka, toyebani makasi kote nini. Ata komona te molakisi e papa kuna, parce que toza na insécurité. Soki alingola awa, oleka wapi? Oleka wapi? Eloko yo mo vini okomi na seki, okomi kobanga lokola okomi osalela nde bato. Non, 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 non. Oyeba te, bainfiltré bakoti, bato batomona minduki kaka par-ci par-là na mboka oyo. Bato bana baquartier, bavrai yanke nde bamaître, bamaître sportif bavanda na bacoin, basalaka eloko te. Yaya, bazwi misala, bakomi na gouvernement, baza bazwi te bamatricule, basali association moko ke basportif, babengi komoni, bakopesa, nayebi te, batie wana, barecrute bato. Yaya, bocomprendre évolution eza echange na mboka. Kuluna etikala moins. Soki na 100 ya kuluna, yo tokóma ata na 4, 96 nyonso esila. Kanga, nayebisi yo. Voilà. Na basportif. Merci beaucoup, Leketchou, mpona conseil oyo, mpona idée. Batala biso. Namona bango awa, bamaître nango, bato babar, atemi na bar ntongo, midi, pokwa. Vraiment. Wapeselaka malonga te. Sportif, sotiele salaire mwa bien ape, yaya, atravaille te. Nayoki balanda biso partout, bakokata partout, bakotindela ministre na biso Constant Mutamba. Eza mpe idée, parce que biso mpe presse, il faut topesa baidée mpona évolution. Voilà, sambi tade Leketchou Panda, tosolola na biso actualité. Nayebi question, toyambi yo, bato batala biso vraiment TV moko, bato ebele. Tomoni ndenge Niema ayambi Karine Mokonzi, asali télé réalité na kati ya ndako. Yavi bato ebele bakritika Karine Mokonzi, bandakenda poto amarchaka te, bandakenda poto eloko echangeaka te. Biso toyebi ke na kina Karine Mokonzi andoko viva bien. Komona télé réalité wana, komona ndako Karine Mokonzi, d'abord tu te dis quoi premièrement? La baronne que, Très bien. Que je l'appréciais depuis. Ye aza sœur na ngai, aza masa na ngai, aza mère na ngai na ndenge age. Ça veut dire que wana ye, parce que nga moni Karine na Kini na poto, aperdre, akoperdre na sens nini? Mambo ebele azosala, aosala yango lisusu te. Peut-être kobala, makambo ekomelaki ye, mboka mopaya. Kobota, mboka mopaya, baproblème eke gauche, droite et après. Mais Neti makambo nini wana osala awa kuna osala te, par exemple? Oh, mais Karine, c'est Karine. Lelo bato babimi ebele na kati ya Kisasa oyo baosala sedi Karine Mokonzi. Naoyebisa yo, Karine azali mwasi moko aza na bainspiration, aza na bastratégie, aza ye oyo peut-être ye mo azoyeba te ke senga nde mokonzi. Yo na vie, bakombo elandaka. Ntango babengi moto mokonzi, azaka mokonzi mpo azodirige na ye monde, aodirige communauté, parce que elle dirige. Moto akwangana te, Karine aodirige. Karine Mokonzi azodirige, adirigeaka mpe okoboya, osala semblant, mais azodirige. Très bien. Adirige, adirige banani? Azodirige constitution wana, constitution internet. Très bien. C'est Karine Mokonzi qui dirige. Omoni elo ndako ya Karine nde omoni wana, ocomprendre? Aodirige Diego le Mignon. Très bien. Batélé réalité wana kutu eza projet oyo déjà tosalaki yango na kati. Aobanda yango kala te, batélé réalité na ye, aosala makambo na ye déjà na chez Mokonzi mpe ebanda. Tomaki pa frère na biso sur la vérité, pas mingi. C'est bon déjà. Nalingi nde bato ebele bazala na Karine vrai, baprofite na aura na ye te. Aura. Nakozala na moto vrai, eza deux choses différentes, parce que y a des gens ebele bakosa bebe na Karine mpo baprofite na ora na ye. Ah bon? Mpo bazala oyo baza lelo, et puis les ingratitudes ekomi ebele. Leketchou, Leketchou. Pardon, oyo ekomi ebele, parce que ngai nalobaka yango, je serai pas ingrat et je serai pas liboma moko boye pour Karine. So nabebana, naswana, toswanaka nga na ye, mais toyebi nde tokendaka nango, parce que c'est la famille. Mais lelo Karine, mambo asala na Poto, bandako alakisa, c'est déjà fait, asala yango déjà. Ana eloko akobangi bato oyo ya sika eza te, parce que c'est du Karine Mokonzi, c'est elle. C'est-à-dire ayaka moto ya liboso mo te. Lelo mpe grâce misa ngolasa mwana ye, azi mwana ngolobisa ye, akomisa epa Arieta. Très bien. Parce que Arieta aza star. Tomona bana bakimbaka nga mpe na obote. Ozwi goût. Nanga kaka Très bien. Obota ti wapi yaya? Obota mpe, je suis un beau garçon. Puis combien de films aliboso baolukaka basepela. Leketchou. Aza rêve na bango. Lokola nga naza rêve bana na bamibali na basi, baza rêve na basi na mibali. C'est-à-dire que moto aleki Karine Mokonzi aza te. Leketchou, nalandi nde bokebi obi bato ebele bakopusana pembeni na Karine mpo bazwaka Karine. Si. Mais Leketchou, ozalaka vrai na Karine. Apparemment osunaka Karine Mokonzi na nyonso, na babêtise, na makambo nyonso. Yo mona mabe ya Karine Mokonzi te. Nayebi te, question na soki ezalaka bien posé ou pas. Na sens que bêtise te, parce que eloko mosusu ya Karine, yo omona yango bêtise, mais nga na omona yango délire, parce que nayebi ye. En plus, yo otunanga po azolobela Karine te, na bayeso te. Diego, eza mabe te, eza pense à délire na ye par rapport. Non, bino omona makambo na ye bêtise, na omona yango bêtise te. Peut-être biso na omona yango délire, mais bino bomona yango bêtise. Mais mpona expliquer, na faire comprendre que mambo osala boye eza mpona boye, mpona boye na boye. Non, peut-être ebele bakoki na ora Karine. Je te jure, je suis bref. Naza bref, nazofinga motu te, naza bref. C'est bato to bapusa pembeni na Karine, babese ya Karine, na ora Karine. Tala, bato baotala biso, biso na Kisasa, équipe nationale, ngai, Karine, Juvenal, bafilora, basintia wadol, baivete kalon, baseri wana toza. Yebisanga soki tobujaka te, losila te, to basete kernel. Yebisanga, tovandi boye, zozo moko boye to kizengi moko yokuza pembeni na biso, baino nde ikombi toza complexe. Biso bakuza ata pembeni na biso, ata place Leketchou azali, aye ata seka, okusa ndeni, okusa ndeni, obano ndeni, po biso tokocontrôle terre. Basenga Poto merci, basenga Poto merci, basenga TikTok merci. Très bien. Bon, il est temps pour tout. Nzambe atombola na ngonga na ye mpe na temps na ye. Peut-être temps na bango nde ezalaki na moment oyo basala, mais bakokomaka ngai te, bakokomaka Karine Mokonzi te, bakokomaka bato ya équipe nationale kaka ti toza rêve, bachroniqueur tout ya réseaux sociaux, biso. Très bien. C'est pour cela ngo epesa Karine Mokonzi monopole ya kobebana na bato nyonso oyo bazopesa pembeni na ye, parce qu'il faut qu'on se le dise, Karine akobebana presque na bato nyonso, mais bato oyo babebana na bango, biso toyebi kobebanaka. Attends, mais tobimisi wana, tomeleliza yango te. Yebisanga, Karine na Tana basololaka te na Tani ya mabe. Ah bon? Basololaka te. Est ce que je omona Karine na Tani baosala émission, baoswana? Mais baosolola te ke peut-être ya motema mabe te, parce que nga avanda na Tania ta Karine abala, Tania asepela kata koto. Karine Mokonzi abala, Tania asepela, Tania mabe asepela, Tania asepela. Il faut mpe navanda na Karine, tozosala ndeni te na vini, c'est bon. Omoni ke aosepela na atake baza a contact susu te, bazosepela na réussite ya moninga, parce que c'est ça la vraie famille. Très bien. Okomona jamais Karine avandi na ntina andi kotakine Tania. Peut-être ça peut arriver, peut-être c'est des anciens vidéos, peut-être des anciens makambo, mais na moment oyo tokoli, toza mambo na biso, chacun fait sa vie. Tania, Tania apprécie toujours babienfait oyo Karine ezalaka, makambo ezokomela ye aussi ke Karine. C'est ça la vraie amour. C'est ça, c'est pas médiatisé. Soki lelo epetaka ngi baswanaka, parce que bato mokili baza basengaki ezala bongo, to mpe esengaki ezala nango kaka bongo. Mais lokola mpe esengaki ezala bongo, apo baye kozonga so na ndenge yaki famille. C'est ça la famille, eza eloko ya grave te. Monopole obebana bato nyonso, abebani su na nani? Parce que il faut qu'on se le dise. Azobebaka na bato oyo bafingaka déjà ye, bazala bafani na ye. Oui, je te jure, naokosa, naoloba te. Kai nazobeba na bato basika kozala baninga te, balia te, bamela te, basikafa te. Aobe na bato bafingaka ye, baye bazongeli ye, baye babebani, c'est-à-dire. Camarade ya quartier esimbaka te, ya kimokolo esimbaka te. Po bayeba camarade ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko mosusu ya bomwana. Se bawa beba na lelo yango ya bomwana te, ya bomwana, parce que okutanaki mokolo, mais tokutana ya bomwana na ntango tozalaka tozalaka na bana mike. Mpo na ntango kaki nabotaka te, na ntango nanga azalaka mandefu ebele te, ata azalaki eleki ya cu mokie, garçon moko snip, slim, ebele ebele, c'est ça. Na lelo tomona na banini ya basololaka susu te na baera, nayebi te. Kasi yo ozoba yino nini, basoba nde nini bakosola te. Eza mpe lelo bandi kobeba na nini ya te. Mpo nga te, soki jamais nenoki nene ya biso nga teke ya ini Karine, to nga mpe nayebi te Karine esika ini nene ya ya ma mosuku. Nazosepela te mpe pa Karine nabengaka nini, tosi tobongisa na miable, c'est-à-dire que biso eza famille. Soki bakosola te mpe eza mpe problème te. Jour bakosola, jour bakolembana, bakosolola na bango kaka. Na ka ya Era, Très bien. Era, j'espère Era Ramsey azotala ngai makasi. Ah bon? Oui, Era Ramsey alingaka Karine makasi. Era, c'est un frère, tobanda kala. Très bien. Avayebana na bakarine nyonso wana, ete avakoma baréseaux sociaux oyo. Nga nauta alemba deja succès, kombo naata deja babilamba somo, na bougeaka deja, nanataka kitoko. Era na moto ya réseaux sociaux te, mais Era garçon moko bafacebook, toza na page bafacebook efungwami sika, me baza nango te. Toza na baera batouche, bato bayebi na Facebook te. Nde tokutana baera, toyebanaka na Kasavu, soki wapi toyeba, tomokangama, tosolaka vie ti Era ke mpe poto, ti Era komi bainfluence boye na kamwa kutu. Era ali na motema obeba na Karine te, eza influence ya bato mpe sentiment mambe ebele mpe. Soki Era na Karine ekomela ya bango, babengaka nga leketala kuna te, nyonso na Karine te, nyonso na Era. C'est-à-dire que amitié na bango, je pense pas que Karine aza so audacité ya koya kosalela ere émission. Nandimi te to Era koya kosalela Karine émission. Bato bakosalaka eza bato nongo baplagiat, bazosala baza baplagiat. Je pense pas que Era yo osala, parce que Era, je connais très bien. Parce que na swana Era, na oswana suna Era, na Era toyebani na réseaux sociaux te, toyebani mambo ya YouTube te, toyebani, c'est mon frère. Tostafaka, tozalaka, tosalaka makambo nde ezala na mokili ebele nde na mokili epeti te, toyebani kala. Nga nakutanga na Era, j'espère na yango bomoni photo na Fikine. Très bien. Na te na beta Era. Mais nde opesa Era message soki likambo nini okoloba na ye par rapport bato nde bazoloba nabebani na Karine boye, azokanga na bato oyo bafingaka Karine, bato oyo babebana na Karine. Bazosala plagiat. Nga nazokama, surtout Bakali, nabengaki na telefone, babengisinga o Bakali alobi Lekechu, yo oliaka mbongo ya Era. Nabengaki bango, nabi: "Nga nalia mbongo na nde tobongisa." Ah bon, anga sala bobibana. Oui, mais matin nga ekata nga déjà là. Après toyei kosala nde eza bongo te. Ngai mambo ya Bakali, c'est un frère que je connais bien. Azomata na live. Je le connais très, ça date, on avait na français ça date. Ça date. Ça date quand balobaka wana. Bakali na mambo Bakali osala wana eza poto. Bakali ezalaki bongo ne. Très bien. Bakali akomi koloba te, avandi na kiso nzora nani koseka nopanza mino bakomeli na bango. Mais Bakali aza, je sais pas soki eza réalité ya poto nde bamoni yango kuna, mais c'est pas quelqu'un ya motema mabe. Bakali. Nakopati Bakali, Bakali ovandi na koloba te, obena ondeni akoba 5 mois poile, mais c'est un frère que je connais. Ayemba soni soni to nde? Mais j'ai des limites ya koloba makambo ebele envers ye, parce que toseka, tolia, tokuta ya trop. Mais nakoyebisi kaka, soki aposa guerre na Karine, kozwa baennemi ya Karine te oyo okutani na bango na poto. Très bien. Kozwa baennemi na Karine te oyo okutani na bango na poto mpo obundisa Karine, sans compter boyeba ke bozopesa Karine pouvoir sans ke boyeba na aura ya mal. Karine akomi likolo makasi, Bakali, sans oyeba. Très bien. Karine na ndeko na yo nyonso osala wana, obenga Karine okapi, ça dérange, ça stresse. Très bien. Obenga Karine boye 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 boye, après ozanga argument ya Karine. To kasi problème ekomi wana na poto wana, Karine, bato wana oza na bango baolingi koleka Karine, osali bozoba. Tozala na amitié ya réseaux sociaux te, tozala na amitié sika touti. Omoni, moi je préfère Manike mille fois, même si afingi ngai, aza moto araisonnaka. Manike abi tolie, touti mosika, toyebani, tokosala sentiment te. Manike abi nakolinga mpe koboma mpe mwana mwasi yango te, ata Karine afingaki dernièrement, ah, mais likambo na kokotela ye. C'est yo pe bato oza toujours wana soutenir Karine Mokonzi. Dès que c'est ma sœur. Très bien. Bato baosala bango nayebi bango te, namona na bango toyebaka na kimokolo e après oyebisanga ke naboya ye mpo afingi nga to toswani komi bakombanga na Karine ekomela biso famille mpe mwana nafingaka bato ti tomesi tomesi pour eux mutu nango mpenza ko toye komesa na Karine, toza mpe toza epesi mpe lumière. Ça veut dire que moi, je entends tout boloba mabe na ye. Moi, je l'aime beaucoup, c'est ma sœur. Mpe na bato nyonso baosala eleki aleki bango tout. Po tomoni mpe Gloire Olangi na bike Karine atanga sukombo na ye te. Produit fini, mama. Leke tu. Mama Emily, Gloire tasepe nde Karine atanga eta kombo na ye. Yebi combien de Gloria abanda kofinga Karine? Karine akipaki te. Répondre bon la balobeli to nani to eza la plus belle fille ya monde to nani. Très bien. Je pas chargeant, oui. Ça veut dire que papa Hervé aza déjà papa, aza yaya, alingaka nga mingi. Ferre Gola mpenza alingaka nga mingi. Voilà, merci beaucoup les pendant Baosela biso te, micro nde eza bien susu te. Bato baotala biso, basunga biso na matériel. Olobaka oleke tu micro eza mabe mabe, micro eza bien te, pas problème. Congo Liziba TV.